hpmdiabanda bino bozaya kolala boyebi makambo oyo bana ngambu wana kuna bazosala ngabi oh bazosala makambo nini alobi na ngai mutu abanda koloba na ngai nazoyoka i te nazomona yi te a nazoyokaka yavy tozosokola na motu alobi na ngai alobi na ngai bazosala bango balala lokola bino te bango balalaka te makambo bazosala kuna bazosala na miniti oyo olali awa bino bozaki kolala bango bazosala makambo ngabioh bazosala makambo nini aboolingi omona ngabiwii nanginamona bandeko na nga amemi nga vraiment na espace amemi nga place moko ezalaki na hp mediaveye mpo na ba, baame balamuka ba, ba, Na pongi ba veye po na ba, am. ba la bala na pongi a répété répété en homme ba am nanga baza na mutute baza na bergerte baza na lisungite baza na edite ba am na ye baza na lisungite baza na bergerte azo mona na ba ngo berger azo mona na ye mon ko ta azo Yaba am na ye azo mona berger mon ko ta azo sunga azo na azoya na eide bazmona berger moko te azomona na ye berger moko te abi motu na mutu akomi kosedebuye na ndenge na ye a mutu namutu akomi kosedebenana ndenge na ye me natiaki mibateli mpate liboso na bango HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu, shalom shalom. Napesu nzambi merci. O merci. ingolo na pusa na. Nabanda kunabino Bino na porté bino insidule l'Éternel. nayei lisusu kopesa mbote na babone nyonso tu na bato nyonso tu balandaka bamesage oyo oyo nga napesaka uti de la part du segner nzambe pambola bino nyonso tu oy oh, nou balandaka bamesage ya bana na nzambe nyonso tu oyo so bazopesa ya temps de la fim nzambe pambola nzamba pambola bino nyonso tu bah oh nous autres besoin soit temps à co-partager pour message comme abusant à soucis il y a co-partager message en temps pour comment en tout cas le Seigneur aprem pour la bine on y surtout en plus si il n'aie copé sa merci na ekip ya EHP Media en tout cas pese bino merci na musalama alam o bozosala pambo la bino mingi apesa bino makasi ako continuer pia kokisisa ba posa na bino. na kombo na Isumasiya bien aimé dans le Seigneur na meme bino ici de l'Éternel avant to banda na zotika moma oyo na maboku a Nzambi to bonde li notre Dieu et notre Père nous te rendons grâce car la Bible dit merci notre deu mpo permettre ke lelo naleka lisusu liboso ya pepe na yo mpo na kotransmettre ezali mesage natiki yango mesage nayo naseya loboko na yo mokonzi yo moko kamba sant esprit yo moko toushe saint esprit yo moko zala liboso nga na monana te kasi onde monana ngai nayokana te kasi yo nde yokana na kombo na yesumasiya nyonso ezali yayo te zwa esika te Protege nga bombanga, bomba, bomba banda ko nyo soteko recevoir e ko mettre en pratique. Loboko nuye nguyezala liko na bango. Misu ya um et misu e, na yo papa. Etala moko na moko wako yamba maloba o na mabele malam w e, eko boto mbuma. Seigneur notre Dieu, ko bosa na bangote, na kombo na esundeto bon de li. Kimia, na ona on, ma bota nion na kombo na esundeto bonto Merci seigneur Jésus Christ. Amen. Voilà, bien aimé dans le Seigneur. Notre Dieu, il est bon. Il nous prépare. Nous avons déjà préparer biso, Nous avons vraiment vraiment préparé biso Ce que nous avons à nous avons déjà préparé ça. Nous avons préparé par rapport à ce que nous avons préparé. Bien aimé le Seigneur, nous avons déjà préparé Réveil mondial. Réveil mondial. reveili ya mokili mobimba elamuka oh nyonso to abengami mwana na nzambe alamuka na pongi alobi boye je cherche les hommes et des femmes qui peuvent sereveiller pour prier je serai dans la jwie car léglise dort sikoyo azoluka eglise eza ya kolala

tu prier pour l'église, tu pries pour a pas a pas a pas a intercéder pour intercéder pour intercéder. Bien aimé dans le Seigneur. Tu as autant dans le livre de Matthieu, dans Matthieu 26, verset 41, Bible dit Veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Bien aimé dans le Seigneur. notre jaavanakota na passage oyu, nazo pesa, pukwa, apesa, kibiso, message, akolala, ayye, oyo nazopesa explication pourkoi apesaki biso message oyo nazalaki akolala nkulo moko aye azoyebisa ngai ke panda bino boza ya kolala boyebi makambo oyo bana ngambu wana kuna bazosala ngabioh bazosala makambo nini alobi na ngai mtu abanda koloba na ngai nazoyoka ete nazomona ete mais nazokaka voie tozosokola na mutu alobi na ngai bazosala bango balala lokola bino te bango balalaka te makambo bazosala kuna bazosala na miniti oyolali awa bino bozala kolala bango bazosala makambo ngabi o bazosala makambo nini abolinge mona ngabi wina inamona bandeko nanga amemi nga vrema n'espas.

tozalaki mwa distance na bango bato ya ngambu wana kuna namoni banani namoni alai na, na, na fome ba ba so ba ya banyama bazokende rapideoa bazzwa bat bazza ba baze aambo bazz bazoya rapide ngabi o oh, bango basala nde bor oyo alobi eh? kasi bino lbolalaka talabaninga nde bazosala bana ngambu anakuna bazosalaka msala balalaka te lokola bino

butu mobimba azaaki ne ka libanda asilisi azoota atigue nde atige raison nde raison bimdaeserlem okay, azaoaza opere aliseki te ma biso bana nzambe toza disponible Tozo te tozosala eloko te tozotala kaa namis k okay, papa azoluka so meme bato autilize bato asala baza te baza te ma ye moko mokeli azoluka bacréature na ye atravali na bango ba toza te toza te toza disponible te e message eza ebele ya temts de la fim nani akoporte message ya temp de la fim soki apesi ngai akopesa ngai nyonso to te akoluka mutu msusu po pa apesa pe akoluka balangi nyonso tupa apesa ngai azopesa ngai nalingala tikenaikoner ndenge azopesella ngai soki akotisi yango na francais nakoti pe ka na anai ndenge azopeselela ngai eza na mutu msusu akopesa na ako anglais eza namtus akopesa fana ancai eza namutu susu akopesana ako ndenge na ye siko wapi bato yango wapi papa pasi ta eza te Tozo ke natan souka, makamwese velefaka louba, asalame batoro louba, bazate. Biene miangwa lobi, veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Notre esprit est bien disposé. Ponte mesana posana la moukana bonde la memo nini onzoto, polila, natele, makana mbeto, nzote zo boya. nzoto ezoboya nzoto bieneme ya le seneur tokoki kolandaka nzoto oyo te yebisa nzoto adispareitre asoumetre na yo asoumetre na molimo nzoto eza na bafaiblesse yango nzoto eboyaka

C'est le temps de se réveiller. Le temps de se réveiller. Église, Esau ya là. Papa l'obéglise, a ya Kola là. To la, la. la pongi. Abi, to kué na tentation te. En fait que nous de ne pas tomber dans la tentation Ozo moun. To kué na tentation te, bien aimé dans le Seigneur. Les rosos veuxzo prier te kué la tentation. Bien aimé, to la ndashère Parce que Bible Galati au loba na galati 5. verset 17, sept Bible lobi car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit, et l'esprit en, en a des contraires à ceux de la chair ils sont opposés entre eux, Enfin que vous ne fassiez point ce que vous voudrez. azoloba, azoloba que ils sont opposés entre eux afin que vous ne fassiez point ce que vous voudrez. Nzamba zolo bana biso to sala o biso moko to lingite. To to tamusamala molima mo santu po do chari dominerte. Beta ka cher na yo ndeko na nga. Leo zomo na cher na bolemu beta ka na que tu dois te soumettre. À si mon si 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 esprit, tu dois te soumettre à l'esprit. Na koyeko dépendre na chair te parce que chair za fatigué non.

Tous les mots vraiment na pongi, autant on a livré à Ésaï 40, bah verset biblique où on va dire qu'on a besoin de la. Comme c'est copé sabino, beaucoup mangou, besoin de la. Parce que copé sabino, ma cas. Là, tous autant les versets bibliques, au sol, c'est le Seigneur qui nous demande, parce que la parole c'est lui-même Dieu. La parole de Dieu c'est lui-même. Lorsqu'à ça l'obana yo, et ça yom yémo qu'à l'obana yo, yémo qu'à ça qu'on s'adresse na yo. tano tozopesa baraison ke naza fatige nazala na fatige pacee lobi naokende musala ah, nakolala pongi nakoveye te nakobondela na butu te paceelobi naokendemusala raiso atigue oke, oke tozobosana ke ya le seer po ngainalamukana o na butu ces notre dieu ki decide po okita na mbetu ce lui ki decide okende musala cetaki ozpropose e okendemsala Ok na musala ou isi jone na yo na ke musala lobi kitadi ke tu vas te reveyer Nana lobi ke okita na meto na soki yemoko le désir de se Bien aimé dans le Seigneur même ma cas support tellement ke musala soki ya peso ma cas cité oko ke nenga nini totanya na livre ya Esaïe 40 verset 29 bible lobi Il donne de la force à celui qui est fatigué yo oyo ozali na makasi te akobondelaka na butu nde kona nga bieneme esenga lisungi epa ya molimo mosantu bible yango verse yango o kobondela olobi sener olobi ke opesaka makasi na oyo azali fatige olobi ke argumantaka la vurger de seluit itombe defyance argumantaka force argumantaka sante agumataka nyonso tou bienemeda le senor agumataka apesaka na oyo azangi yango soki ezalaki mpona kopria oza na makasi te senga na molimo mosantu ava deja olala oyeepesi dejà rendezvous saint esprit otie mpe reve na yoy parceqe lare kokende ya mosala otiaka reve ndeko na ngai otiaka reve mpo olamuka na re ya malamu oseprepare okende mosala ore lvan otia na revei ya mosala tia reve ya nzambe ke here oyo boye na kotia reve mpo na kolamuka mpona bondela binemedle seneur alobi eglise ezo, e ezo, ezolala eglise ezonimba ezo inaas La vibration dans l'Église. Bazoye, ba, ba lissou maître ni nini, bazo Ba sale la. Bamonignon, so e normal. Église, e la, la, a, a répété ango quatre fois. Église, ezana pongi profond. Église, e zana pongi profond. Bien aimé dans le Seigneur, ce n'est se pas pas l'Église. L'Église, c'est toi et moi. sntskiforme leglise eglise eza batima te eglise ezali ngai na yo alobi nazoluka ata bato mibale batelema nazoluka ata bat misat batelema mpona monisa nkembo na ngai yawe nzambe alleluya bienem azoluka bato ata mibale batelema aza na bango te o azllye moko mokeli azangi bato

torate te tosala efort to, to forcer to, to, to kota abi le royaume des sieurx ce sont les violenc qui entre eza baviolanc nde bapretaka nzela abi force po tokota biso to, to force po to kota royaume oyo bnedasene ezaaco force ezosenga so force alobi mabota ezomona nga lokola nazosala te mabota ezomona lokola ngai yawe nzambe naza kosemanifeste te bienemedale senor mabota ezomona nkembo ya yawe te parceqe mutu akobondela za te muto akobondela za te bienemedale segnor mutu na mutu azolukaka interet na ye totangi to yango na livre a 2 kroniqe 7:14 bible elobi si mon peuple cirqui est invoqué mon nom simili prie et cherche ma face et si se détourne de ses mauvaises vois je exaucérai de cieux je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays alobi nin si mon peuple cirqui est invoqué mon nom o convoque combona yesous na cati a mabondelial simili bamikitisi prix babondeli esherghe mafasi baluke elongi na ya mimonisa bieneme notre ja mimonisaka mutu akosa o te alobakaka ndenganoto oloba boye ndenge ozoyokanga nde mpo oyokaya ozoloba boye alosalaka nyonso oyo mutu asalaka yaye siko ilele p ilele pisa donc soko oza na nzambe okoluka gaushe adroite te soko oza na nzambe okotepatepa te okoluka naoteke oo sala soki nini no paceke motu oyo oza naye aza na nyonso tu aza na nyonso tu ovandi mpe boye pe okee musala te ozolia ozovivre aza na nyonso tu awi azoluka motu abondela

voyager asepreparaka atalaka ta na ye oyo yazanango a mokili atalaka ta na ye oyo ya kozwa vian ta naye oyoakovoyager is nezalaka na montre et-ceque is na biso eza na montre bidemedale seneur alobi wapi basali oyo baza kosepresenter liboso na ngai alleluya combien kisepresente devant moi

etelleman sall alleluya nazoluka ata mosantu moko atelema liboso na ngai yawe ata mosantu moko ata juste moko abondela mpo na eglize eglise ezolala e eglize ezolala sik oyo soki motu azolala na minite oyo masasi ebandi kobeta na minittadike na buu na butu mutu azolala masasi ebandi kobeta u babombe ebandi kobeta ndenge nini mutu wana akosutukaa akima eee akozwa vraimen bon hemin tobonne direction mpo akima tango akotelema akosutuka akoluka moyen nini akima akokima na gauche u na drwite u liboso na ye to na nsima na ye oh leglise moneglise dor basali na nzambe le baintersede mpona peple marien alleluya baza ba, ba, ba ya kolala basali na nzambe balali na bango pongi paseke lobiyibakokende misala na bango tang ya kolamuka na butu y eza te bango moko baza nanu fatige lenemi akoya akosala oyo ye alingi kosala asali

basesarifa bamsusu bapesa pongi na bango balalaka te bamsusu bapesa bana na bango abotaka te bamsusu base sakrifiaka jamai okoki kozwa vie na facilité vi nyonso ezosenga sacrifici vi ya nzambe ezosenga sarifiolingomonakemboanzambe sengasari asli bali na bangobasali balali na bango nemi mpe aya akoti na ye asali na ye loko akoki kosala nguya ya nzambe eza komanifeste te parske tolingi sakrifici te mai tolukaka nzambe amimonisa nzambe amimonisa bienemedale segner olie a intersede mpo na peple mai rien aintersede mpo na eglise mpo na babrebi bapesi ye rien aintersede mpo na basante mpo na kointersede mpo na bapaster pa mosusu rien basa na nzambe balali na bango lelo mabota ezomona lisusu efikacité na ngai yawe nzambe te okokenda eglise ndenge okendaki ndenge ozongi okendaki na mikumba na yo ozongi na mikumba eai ya nzambe eat aoazaza zaablangazaasalaboye ozomona ayebi naye te kolela na kolela maboto ezolela na kolela pasi basusi ezoleka maladi ezali mwaenza to mona loboko ya nzambe eza te paseke toza koveye te bazoluka lisungi nani akosunga mutu, mutu na mutu aza na ocipatio na ye nani azozwa susi ya mosala na ngai mosali nini azozwa susiya mosala na ye mwana na nzambe nini azozwa susi ya mosalay papa toza te nani azozwa susi ya babrebi na nga La brebina yé nan azozozo souci. Nan azozozo souci. Bien aimé, dans le Seigneur. Moutazozo souci Azate. zate. Moutazo a souci a ya papa. yapapa. Tosotan a monakati ya. Esaïe 56. Dans le verset 10 à 11. Esaïe 56, verset 1011 bibe lobi ses gardiens son tous avegles sans intelligence bienem dale seeur avegle bagardien oyo atia lokola bapasteur bagardien oyo bazogarde eglise bazo garde babrebi bango nyonso to baza baavegle avegle ndenge nini akoconduire avegle soki oza na kati aveugle mookomona makambo ndenge nini okoyeba révélation ya temps de la fim ndenge nini okoyeba ndenge nini ke no temps oyo temps eza ya suka revelation eza te eglise eza kolala na kati ya veglema ork ok, eglise oyo ezotambola na kati ya veglemen eza lokola voiture ezotambola cent fren bozokende bozo ka banda repe, bozokendeka t bozoyeba te botelema wapi bosuka wapi bozokende ka destination inconie yango baaksidé zosalema makambo mabe zosalema na eglie parceeture soki eza na fren te ekendaoslaaola basl ekenda kosala baskndale bibl elobi lisusu e l son tous de incapable ambwye bienem azali mbwa oyo ava ndi na liboso ya lopangu ata motu akoti aza ni inkapable alanda moto wanasuw

Des de rêveries et tiennent couchées. Donc là, la Kanabango, au sommona. me esomeye tolingi pongi basina nzambe tolingi pongi bana nzambe tolingi pongi ongiollisu na moiatig atige esilaka te bienm tolongola mo fatige. Fatige si Bien to wana ya fatige totika kolata mo wana ya fatige ka tototnn eaalobie apesakaforce ces le saintespinlaoc ienuele aorc aiso atig tolongola mo wana ya fatike parseke oyo biso tozo prononse yango ekolata biso longola ma wana ya fatike lobaki naokoka na olamuka na butu na o prie lobi na ntango nakoke mosala nakokoka na lisunga ya molimo mosantu nakokoka

ils ce sont abi ce sont des bergers qui ne savent rien comprendre do ba berger oyo bazola la pongi bazana ba ona posa ko comprendre te tous suivent leurs propres voies chacun selon son intérêt jusqu'au dernier bana ba ona posa ko comprendre te bana bango ko posa ko ka nzambe te bana bango na posa ko te a vérité te bana bango na posa te bazomo na neti bazomo na te bazoyo ka neti bazoyo ka te tale bango ko tuté ozo moni albi ngai moko natelemi natelemi bienemedale senor mosala nzambe so ku ozolala pongi ndenge nene okointercede mpona babreby na yo ndenge nene kozwa swin bienemedale segnor alobi molimo y nsante alobi ngai moko natelemi natelemi ngai moko nasala mosala na ngai nasala musala nangai. na ngai na kotelema pona ni... ko... kolemba mpo na nini na ekulusu nabayaki yango te na ekulusu abayaki yango te na bandonaki yango te ebongo boniboni pompona poni... ponna... eh, ponna... nabanda kosimba motema ya moko mpe mosusu apusana epai na, na ngai nzambe nga nde naza na makoki ya kosimba motema mpeousuya ko moko mpe mosusu nga nde naza na, na force ya kosimba motema ya mutu pe oya mutu mpe naza na pe kobongolisa yango ngai nga nde naza na makoki ya kochange bomoi ya motu bienemidaleseor tozotanga yango na livre ya zeklz 366626 36, 27 Bibelobi, je vous donnerai un nouveau un cœur nouveau, je mettrai en vous un esprit nouveau, j'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Donc à colongo à un cœur nouveau. Le Seigneur, le Saint Esprit, mon ma téméraire, un cœur nouveau. un esprit aussi nouveau. Abi, j'ôterai de votre corps le cœur de pierre. Car y a pierre et ça est sensible et sans taquer leur côté. Car y a chair et ça cœur est sans taquer. Pourquoi? Parce que leur n'a pas so touché mon tour, a senti qu'elle a touché. Monsieur so n'a qu'quand touché les bangs a senti qu'elle a touché. Bien aimé dans le Seigneur. Car y a les bangs insensible. On soyez parole Cap parole en zambéta liyoko et talioko tu te, et taliokouté, le réveil, il va zolo ba réveil tant il sili, et talioko tu t'en yekoutoso yokate. Dans un monte ma mon insensible. Bien aimé dans le seigneur. Abi, je mettrai mon esprit en vous. Ako l'ongo la moutema wana insensible, Ako ko li mona ekatinabiso. Et je ferai en sorte que vous suivrez mes ordonnances. Et vous observez et pratiquez mes lois. Ako salatou, pote totang akama komina ye. topratike yango oyo oya alingi yango wana otangi makomi opratike mpo agire fidelemant mai soki tozotanga makomi te tozopratike yango te ndenge ne tokoagire fidelement benemeda lesener ayo koloba lisusu eglise eza ya kolala basali ya ya kolala basali bolamuka na pongi bolamuka na pongi basali na nzambe tolamuka na pongi bana na nzambe nyonso tu tolamuka na pongi abiyebisa bango baveye mpona baama nayebisa basali na, ba na ba nzambe baveye mpona bame balamuka ba, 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 ba na pongi baveye mpona baama balamuka na pongi arepete repete yango baame ba na nga baza na mutu te baza na berger te baza na lisungi te baza na eide te baam na ye baza na lisungi te baza na berger te azobanoazomona naye berger Azo moko na e te azozwa swin ya ba na ye azomona berger moko te azosunga azoya e na eide bazomona e berger moko te azomona na, e na ye berger moko te abi mutu na mutu akomi kosedbe na ndenge na ye mutmmna ndenge na ye me natiaki mibateli mi mpate liboso na bango botaltla ba b ba bazotelengana bazotelengana repetango t fos bandeko na nga bam ba bazotelengana mutuamutu akomi kolukamise

yango bana a nzambe akomi kotelengana tokendena bandaku mabe tozonga boye mabe parski toza na moto yakokamba biso azate klser azloba babreby oyo nzambe apesaki aali obungisa atabreby moo te mai le lelo combien de paster bazobungisa babrebi ombie de astr bazovandisa babreby na ndako aose ya bakomporteme aose ya mat ya kolobaverité aose ya makambo mabe ombie debre baztelengana lianda bas na nzambe nzabe azobengatolaa bana na nzambe nyonso tu yo oyo oh, so, oh, oh, oza mwa na nzambe kretien lamuka na pongi lamuka na pongi mpo le segneur ya kokuta yo ya kolamuka tozosukisa so na livre ya, ya mar 13 a 33237 ma 33237 bibelobi ce qui est du jour ou de l'heure personne ne, ne le sait ni les anges dans le ciel ni les fils mais le père seul prenez garde veillez et priez car vous ne savez quand le, le, le ce temps viendra abi pour ce qui concerne de l'heure e jour, jour et de l'heure personne ne le sait toyebie yango lobi prenez garde donc To, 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 to prene garde na biso to veye viye oyo azoloba eza vea kolala butu mobimba te veiye eza ke na pongi na yo lere olingak olala na partie ya zo ndekotelema banda koprie banda koprie viye oyo azoloba eza pena vie pena nde moto alalaka na viye olale mpena na butu te obondeli t oyo okoka nde molm mat osunga yo okoki oke kolala alobi nyonso esalemaka na butu po mona makambo realise baya kopesa m totali bapresida de la republique po aya koanonse qelque chose ebandaka na but na butu bango balala te bieneme ministere ya butu so babi bandaofungolomi somona makambo eleka na butu ooband oboya kolala pongi na butu oosakana te na butuka oyo ozolala bandako mosusuomona baoti benemi baoti batoangamu ananbaoti na ndaonao bava na salo na yo babeti masolo babeti masolo oyo akolial aosalasaliaozwabambina mabele abambi n esprit ozomona bazosala makambo na kati ndulnemi aza kopere bapumbwakaa na butu bs makambo ministère leka na butu ma biso baa na nzambe olei otelemape oela

Bien aimé dans le Seigneur, ministère Aboutou, toi comprendre Yango. To la la Pongito la tête tant prenez garde. To veillez peut prier, car vous ne savez quand ce temps viendra. na sera comme un homme qui partant pour un voyage, laissa sa maison, remet l'autorité à ses, ses serviteurs, indiqua à chacun sa tâche et ordonne au portier de veiller. Portiez-leur, ils allent bagarder. Oh, ils allaient quoi là? Maman, ils sont nakatenda, ils vont pas poser nakatenda. Ils vont bagarder. Moi, ils vont bagarder. Donc, ils donc, donc, car vous ne savez quand viendra le maître de la maison, ou le soir, ou au milieu de la nuit, ou au chant du coq, ou ou le matin. Notre maître maintenant, c'est Jésus-Christ de Nazareth, qui nous a dit.

Ceux qui ont bondé la yomangotel, lukoiey ba muteu, ceux qui ont la yinaiye, ceux qui sont casanans. Voilà le message. Nzamba pambo la voilà biso. Oh, lesa première partie a veillé. Veillé, lesa makambobele a persifus makambobele. Donc ils ont veillé aux première partie. Deuxième partie, ils ont reçu yango. Kalamingité. Si Nzamba pambo la bino. Père de gloire, topez au so, merci Saint Esprit. Nzambozaki fidèle, nabiso bande bande kinois suka. Message yango, écoutez papa. Saint Esprit accompagné yango. Nan yo papa, Simba mitema, pè sa posa kobondela, bon réveil pè sa na ba priyamba pasteur, pesa réveil na pepe na yo, mema réveil notre Dieu na kombo na Jésus. Nyoso a nyon nyoso ba raison ezwe sikate. Mo kon di Telemisaba na yo, Telemisaba sali na yo, telemisa pe na yo na kombo na esu de to bon To merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Voilà, ma bota, nza pambo la bino Kimia na ezal likoló na bino na kombo na yesu amen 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 Hp amen hpmédia la chaîne ki vous édifie